ta la venda ilambe lyoyo soki epai ya lili te nayebi te apart ya lili nda na kolamba boye anga ya lili Washi matondo matondo baba washi. Bi palen kaka. Palen. Palen leo na bujente. Palen na pem samutu. Don lo peno. Mwende zibande kumi nga bakasu pwani. Ikse ya batonaj. Ezo li yana shuki. Me e mo pe foti ka mutu polele bo. Nati yon pwele pwe senye. Bongo kuja wana kanya mo. Nati yon pwele te. Kasi te. E mo pwele ka pe mo pepe. Kasi okuja yon lega mo pepe. Bongo yon kuti na kanya o sin. E yon lega mo pepe po zan anda kwa. Et moi, on a tourné, je n'en sais rien, les gens peuvent venir. Pour ceux qui ont dit qu'on tournait, on a mis le chapeau. Mais elle, mon peuple, ça, la bafane, on peut s'épouser. On ne sait pas, on s'épouser. Mais quand on a fait, on a fait. Bafane, s'épouser, on a beaucoup de gens qui ont fait. Et on a fait, on a joué, on a joué, on a fait, on a joué, on a fait, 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 quand je vais me tout prendre, je vais me passer. Mais, tout le monde a joué. Tout le monde a joué. Tout le monde a joué, je vais me tout prendre. Hein? Et ça, ça va faire nous bien. Ma cassie. Et ça, ça va bien. Il y a un peu, mais ça, ça va bien. Vous continuez à en avoir. Ma gondo. Ma colomboulou. Hein? C'est le loup, tu tu vas sentir que le bon on a parlé. Ah, le loup, il y a un peu de yoga. Le loup, il y a un peu de yoga. Si vous voyez un babi solo, là. Bon, le loup, on a joué un babi, non. On a un bafoumba. On a un bafoumba. Ah, le loup, il y a un yoga, le bobo, il y a papa lia. On a un bafoumba. Donc, là, c'est grignos tout, Washi. Il dépend de la vie. Tu es dans Bombi. Donc, on va découvrir tant que nous avons là. Mais, Fumba. Pour flasher, on va. Pour flasher, on va là. Fumba. Hein? Mais maman, la qui s'en a secondé, on va là. Fumba. Bah, yoga. Bah, yoga, le beau, on va là. Si vous êtes au Sandin, oui. Tu es dans le Wenze ou bien au Sandin? Oh, mais, toujours bima. Je suis là. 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 Eh, soit qui tourne à gaz tout en boulot. Ah, ça va? Bon, voici. Tout dit. Bon, toqué, oui, je vais Thank you.
Eu não tinha bafumba quando era.
Vamos.
Eu sou uma namorada, e para não, quando?
Merci. Bon, on dit que je suis un peu de plateau. Na fongoli, bomoniti. Na la xamine bilo na sombi pole lo cuisine eza koinda. Fumba la ngoyo.
tumoni fumba a bozo mona mbisa ko kauka yango mbisa ko kauka donc ko mona lelo bo yo ka yo boko ka yo boko Mwamba mwana ngana ko chango tuma chambuma koyoga lelo loboko bolembo la misapi pour la mer Mbisa mai ya, nachanga na mai. Ya ukauka, mbisa ukauka, nachanga na mai. Mai, banda na kwa bon. Kufu na cha moto, aponi fumbo langa, ya msumo banjite kwa huko tanakati. Acha moto moto eka ngakuna poni fumba po. Toa nenge nini ya kusala. Bon. Kwa kaka kilobo yo bakonyi te mama atigelinga. Hiti batu na ipu wani ipu mama upe, nda basuma wakala. Tu as allumé tes bon, makala zela na ponya fumba na ponya fumba na zanzunguti na ponya fumba kuzwa zanzungu hey agolambela thank you.
Bon! Je suis bon, aubergine, dans le cas d'aubergine, on a eu. Et ça, la fumba, fumba, on a eu l'ambango. Na aubergine. Je me suis dit que l'ambango était là, au talanengue. Hein? Il y a Lili, il y a eu l'ambango, fumba. Oui, il y a le boko. Derrière Lili.
Bon. Na kata matungulu bomonit. Kata matungulu. Pour avoir ko kata matungulu, na kata aubergine na ngai. Kata matungulu. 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 Nous avons concentré, Louana, au Kata, aubergine, dans moi, dans le bizarre, tu prends la simimbeli et risquer la zoka.
matuta tomate na ngai. Matuta tomate. Kako tuta kufina mama ebima. Nete bando pumbwe. Bon, ah, acha fumo na ngamai. Cha mai, puna cha ba biloko na nga ona zo lambela ngo. Che tomati ambuma na tuti na che aubergine na che matungulu sikoyo oyo mwamba Che gambo mama ko po esa la bien Non, ça n'y est pas. Pourtant, on a déjà fait la moto et tout qui. Alors, bon, on est là.
Bon. On te tangi. La salle la mer. Il est en minuit, si les gars prennent en carte la mer, en bélio. Et quand t'as sauté. Bon, awa sikoyo na sali poisson, na zui poisson na nga na zo chao apo, poisson sili, moto pe kone kangi po na, na cha njungu na nga na moto. Nama ta njungu na nga na moto, anatanda poisson na sili si. Bon, na chana njungu na nga moto, po moto se kanyi.
Bon. Na bois qu'on a nous maille oyo. Bon, bois comme un yo-yo. Bon, à ce que l'on a sali poisson, on a essili, et tikali na sala, mbisa kokauka oyo, na zocha na fumbwa. Fumbwa yango déjà na moto, poisson yango na sali. Et na sali bwena tout a aï, na mungwa na tche. Na poisson, mais na micho yo na zo sala mbisi ya kokauka. Bon, ah, na sisi, koza la mbisi na nga ya kokauka, na buaka nanu mai oyo. Bon, na yana dezen babula, na chama ya fufu. Sa ai. Ça aille après. À tout à l'heure. Eh, il est bon. Thank you.
Ah, ce qu'on a, je pense à moi, bah. Il y a un fond de bonjour, Katsunga. Il y a un fond de bonjour, Bon, vous m'avez fini moi, je vais essayer de faire une autre aïe pour que je sois un poisson en aïe. Ah, il peut, il y a un poisson. Bon, on a tout dit, aïe, na tangawis, na mungwa, pour na tchana, na poisson. Pour le poisson, tu l'as au calin.
balola na sombwa etindi tunga kozika donc a soupe oyo na na yebite roba oba zuta la venda ilambe lyoyo soge pa ya lilite na yebite hein apa ya lilina na kolamba boye anga ya lili ilamba mable ya lili balamba bo okangi ayom tozotala okangi nenge na lambiti omoniti ndena gendagi wenze nenge na sombi fumbwa na ngai nambisa okaoka na lame don fumbwa bande kotaki na moto kozaka presse te otya na moto kako kitisi opesa batu biloko mbesu bweli bumweleki kolamba oyebi te Bon, awa la mère ekota mungwa, ekota ai tangawisi, na finiki ye, avandi awa, zongi na simakotoye. Bon, awa topando kende ya, tozo kende ba deuxième mita deja po fumbwa kalate, azo kita, mbabula woya fufu mbabula woya okalinga la mère. Don, topando kende na kushite. Bon, na bwaka nanu, maye yopo espace tikala. Bon. Ebo zoro kakulela bana, boeba ake bana pepa zala kawe. Malgré papa sur la main, quand il bande la chaîne, il était. Kongo na kosa nga moko tena olamba fumbo. Fumbo fue changer couleur comme chocolat. Et là te que non fumbo la mia wesa ka fe et kitika na fer na ngona te belité. Te ba braza villa bon essaye que belle raté. Braza villa. Bon ah to na braza villa. Wana nani nazane lubu wana nani wana oui nazolamba na ubenga yo
Bagi sama kala, maya fufu kota. Awa, la mer. Bon, oui, Kamaga, quand il y a la merde, oh, déjà, mais à foufou. Bon, c'est lui qui. Thank you.
potopoto ekangi kalate tozon le kana table. Congo bon et toki makasi et comme étape to balola moteke. Bon. Thank you.
Aya wapi? Bon, moto oye kangi na docha mai ya safu. Bon, bomoni sikoyo bilo na biso yangweza deja na table. Na table fumo ya biso yangoyo, la mer yangoyo, fufu yangoyo. Donye tikali kala nazwa safu maeto kapona cha safu. Fumo ya biso tolami yango nene nini. Nagendagi wenze, bomoni nene nagendagi wenze nene na sumba eba biloko. Tangu na ye na poni fumba la ngai, na lungoli mwa banzete, mwa banini. Na che, na sukoli fumba, na che fumba la nzungu. Na che mwamba, na che, na tuti tomati, na che tomati, na kati litungulu, na che ndembi. Ale, na kati nini, aubergine, na che. Na zui fumba la ngai, na che mai, na che na moto. Na che na mafuta mbila, na nami wala mafuta mbila.
Donc, nenge ba mama banda vena kolamba fumba, mafuta mbila. Na che fumba ya moto fumba toki après avoir fumba kotoka na zwi mbisa ko kauka na che na kati. Tao na che mbisa ko kauka fumba langa etoki na fini mwamba. Na fini mwamba na panji mwambu mapilipili na chaki na kati fumbwe beli na kitisi. Bomone na lambaki na chai ma fufu na balwe masangu na lambi fufu fufu na nga yango. Donc bomone na salagi poisson nenge na kalingi poisson na nga yango. Na nenge na chema ina nga ya safu na nga yango na mai toka. Soka mai toki esili na zozo safu na cha na mesa. Bo po ba invite na biso basa anini baba na yankolia. Donc na banzi bandego balandi bo comprendre na expliquer nenge na lambi fumbwa langa. Bolamba na bino ba fumbwa me oyo eza somo. Yo na zo senga kana bato ba Hollanda. Elubu tele realite ya papa lianzi. L'homme fort, très fort, l'homme qui a traversé Maya Kalamu sans bateau, l'homme qui a mangé ça, ça qui dit piment, ça fait. Donc, hier, à l'ambi. Si vous avez fait ça, vous avez fait ça, vous avez fait Tonton Lili, Ya Lili, Papa Lili, Coco Lili. Vous avez fait mon colonel Dani Oleko, force de frappe. Mon colonel, l'anda émission na Sudiata TV na les honorables, honorable moko le nom talambi, ba honorable monsieur Bavandi, honorable ya lili mtalambi, bambote na bebendeke na mimi na ngoi, na Micho Mika, Clara Mika, Anita Mika, Micho, bon nazoya, Mirai Mika, Bobo Mika. Tonton Mika, nakena mimi na ngoi bebe ndeke, nakena André Mamba, entrepreneur Guilhem Mukasa, nakena Ampera de Makosi, mon ami Kobos, papa na Madine France, na Queen Mada. Tala fumba, mama amona nenge balamba ka fumba, ya lili nenge alambi fumba. Donc, bolamba fumba, nenge bomoni ya lili alambi. Yom to lamba ngo chema ebele ezwe banate wapi mafuta wapi mwamba wapi nini ugomona fumbwa sekeleza wana kacha wa ugomona awa sikoyo nazo fungola kifinu kutala fumbwa tala fumbwa siko benvite na ngai alebo banda sikoyo basani yangwana lutupe yangwana mutu na mutu abanda ko se me servir pubolia. Donc pour se me servir. Benvita Nangai, Washimatondo, me servir. Bon, mais c'est me servir. Bon. Bon appétit. Merci.
Donc, je vais me Ça n'est pile pile. Ah bon, vous comprenez, hein? Michel Moutete, vous comprenez, hein? N'a Clara Moutete, vous comprenez, Nazan Moutou, hein? Maman pas beau sang, Michel Moutete, hein? Michel Moutete. Tu vois, Bozolia, Bozogi, Bilogo, Neloboko, y a tantôt Lili, Boyogi Nenin. Boyogi Nenin. Tantôt Lili. Y'a Lili à Lambi, Boyogi Nenin. Maman, bon. Mais ça, bien, boy. Tantôt Lili, Azam Tabando. Mais, elle est tapée par tabaco. Oh, oh, ça, tu l'as par tabaco, mais soit à l'équipe en haut. Non, Lamb. Tantôt Lili. Ouais, mon dino. Tonton Lili. Maman. Maman fait ses préparés. Maman Solange. Dieu caméraman. Je vais vous dire papa. Allez dis maman. Ouais. Ouais, chaud le bandit, il a plongé. T'es à l'eau. Maman, on est en bas. Je vais te conseiller. Hier, hasard. Hasard, bon. Bien,